te na balandi nyonso ya Pro Congo Mag tokutani lisusu mokolo ya lelo poto mata avion ya information. Premier ministre Sam Malukonde ya poza kibongo première pierre na kati ya Camp Kokolo kuna esika bakotonga bongo batima ya monene pona ministère ya défense pe sécurité. Bola na ba détail Patricia Mananga. Batiment ya sika pour na ministère ya défense nationale pe ya ba ancien combattant nde na boye premier ministre Jean-Michel Sam Malukonde azalaki na Camp Kokolo pour na kosala pose ya premier pierre ya botongi batiment oyo cérémonie yango esalemaki liboso ya ba autorité ya ndenge na ndenge loko la ministre ya défense nationale ministre ya finance et longo na représentant ya Union européenne na République démocratique du Congo. Mon solo est bimé pour na projet Oyo Eza Penza Motuya. 5,361,293,016 €. Moto apesi mi solo Oyo Eza Libongo. Fonds européen ya développement fait na Mokuse. En collaboration na ministère ya finance ya République démocratique du Congo. Yango e koti na cadre ya ko bongisa ba force armée ya République démocratique du Congo. Na boye constat et sale makina nou ya eta installation actuelle ya batima oyo nde ba monike sengla kina nou babanda kotongela bango batima ya sika eloba ki ministre ya défense nationale Gilbert Kabunda na ngambo na ye ministre ya finance Nicolas Kazadi atalisi ke kobongisa secteur ya sécurité ezali penja esika oyo bazali koluka kofandise epai ya ba autorité ya mboka wana ekozala pe promotion ya état de droit pe ya démocratie ya République démocratique du Congo. Ministre ya défense nationale Gilbert Kabunda a remercié ki premier ministre Jean-Michel Sam Malukonde oyo andima ki koya kosala cérémonie ya lancement ya misala ya botongi batima oyo na ngambo na ye chef ya délégation ya Union européenne ambassadeur Jean-Marc Châtaignier a pesi longoni na ndenge misala oyo Eko pesa ministère ya défense batima ya sika e bandi e sengeli boye ba ke batima oyo ekozala na kati ya Camp Kokolo pembeni na base logistique. Vidéo scandale moko etamboli na kombo ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi pe molongani na ye maman Denise Nyakero maison civile ya chef de l'État ezali bongo ko telemela moto nyonso o azali na sima ya manipulation tope virus wana pour la kokoisa kombo ya chef de l'État tope ko bebisa image na ibolanda. Maison civile ya chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi esili kosala bongo mise au point moko na nzela ya communiqué de presse ya mokolo ya mardi 21 septembre 2021 pona kotalisa na bayimboka ete depuis quelque temps ezali na vidéo moko non autrement identifié et ezali ko circuler na ba réseaux sociaux dans le but ya ko nuire na image ya mokonzi ya mboka pe na ba vidéo mosusu oyo ezali fabriqué kaka pona ko amplifier likambo oyo dalatina maison civile ya chef de l'État etali si que bazali très choqué pe indigné par cette façon ya koleka na nzela ya ba réseaux sociaux pona koluka ko nuire na image ya batu pamba te soki likambo ezali tradition africaine et pesa biso nzela ya arbre palabre oyo ezali bongo moyen moko ya malamu pona kosolola pe kobongisa na yango maison civile ya mokonzi ya mboka ezali ko recommander na opinion ete makambo oyo emema bino na distraction te po ba préoccupation majeure ya population congolaise yango nde ezali prioritaire pona mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi talatina esengeli na population congolaise ekoka kosoutenir ba effort nyonso oyo mokonzi ya mboka azali kosala pona développement ya République démocratique du Congo pe ya Afrique mobimba pona kosukisa maison civile ezali kokebisa moto nyonso oyo akoleka na nzela ya ba médias sociaux pona konuire na image ya chef de l'État pe na famille na ye pamba te justice ya mboka nde ekosila na ye. Réouverture ya procès chebe ya la voix de son voix kufa mokolo moko na chauffeur na ye ezala kibongo mokolo ya lelo na ngambo ya prison ya Ndolo bolanda ndenge elekaki.
Elekani na haute cour militaire na prison ya Ndolo, réouverture ya procès ya batu oyo ba bomaka ba défenseur ya droit de l'homme Floribert Chebe ya pe Fidel Bazana. Liboso ya ba juge militaire préveni Christian Goy Kenga Kenga, aboya ki ko répondre na mituna nyonso oyo batuna kiye, pamba te po na ye, akoka ki jamais ko répondre liboso ya caméra. Na ngambo na bango, ba policier mi balé oyo pe bazala ki cité na affaire oyo, ba lekana ki a la barre po na ko yanula kaka na mituna oyo singela ki. Kasi ba juge ya procès oyo, ba monique malamba a renvoyé yango à 10 semaines, c'est-à-dire le 6 octobre, ezali koya pamba te ba prévenu oyo bazali na ba avocat te pe bazako koka ko se défendre te na boye ba juge ba sengi na baro ba lukela bango ba avocat oyo ba koki ko sambela bango ba infraction oyo ezali ko peser likolo na bango eza ke bazalaki na association ba malfaiteur assassinat Basimba ki mindu ki pe ba kota ki makambo ya terrorisme. Bazala ki au nombre de 4 kasi. Misa tu kakande bazali na prison. Moko wana banda ya kimati lelo. Nanu ba mona ete. ONG ya ba défenseur ya droit de l'homme la voix de sans voix. Bazala ki présent loko la partie civile et longona collectif ya ba avocat. Esenge li boye ba ke Floribert Chebeya. Et longona Fidel Bazana. Bazalaka assassiné le 2 juin 2010 au Tilelo. Procès ezali ko continuer, c'est ko continuer. Rendez-vous le 6 octobre ezali koya. Bapandi siège et sidé parti ya Martin Fayulu bazali ko accusé na ngambo na bango ba militant ya UDPS boyo kandenge balobi. Et salemi mardi 21 septembre sabotage bozali ko mona na bilili. Tozali na siège social ya SID ya Martin Fayulu, kaka ndenge boko kiko mona na bilili, afish, kit, mesa, pe biloko mususu, yako panza na lolenge oyo ezali bongo sabotage oyo basili kosibir. Na koyoka honorable Ados Ndomba Sikoloba, ezali ba militant ya IDPS o bazalaki kolekana na boulevard triomphal, si ma marche bazalaki na yango o point de chute ezalaki bongo palais du peuple, nde basili ko bamba mabanga pe ko panza siège na bango. Honorable Ados Ndombasi akobaki na koloba ete ba militant ya IDPS bazalaki bongo na ba Molotov oyo babwaki laki bango na kati ya siège après bango kokima nde bakotaki na kati mpona kosabote kobuka pe kopanza nyonso bakutaki kaka ndenge bozali komona na bilili na boyende ba ordinateur ba mesa pe biloko mosusu eyebaki bongo na kozwa makolo bato baki vandaliser excusez-moi siège na biso ezali bandeko ya UDPS conduit par M. Jeko au Batignon Sobaebi. Alors, c'est quelque chose d'inacceptable. Parce que soi-disant, Bazalaki na marche na bango, pour la raison au Etali bango, mais arrivé na niveau ya siège na biso, bah se détaché, bah koti, bah mandiko, bamba mabanga, bah utiliser même bah cocktail Molotov, pour brûler bah effigie ya président. Monte déjà bandai kopela donc bazaki déterminé à quoi ko tumbande siège oui ba dégâts sami ba dégâts matériels les important nous avons quelqu'un qui a été blessé Pierre Munongo qui est à l'hôpital na bras droit na ye nous avons 13 kiti ba keinango emporté deux tables ba keinango ordinateur moko na imprimante moko ba keinango nous avons un membre qui avait une petite boutique dehors là ils ont tout emporté. Voilà, c'est ça l'UDPS, c'est ça l'état de droit, c'est triste. Awa makambu oye bandi boye 2023 e kozala lolenge nini e bongi malamu kolukela yango solution. Posen oye mabe ya 2018 wa pepayi babuka ki pe batumba ki ba siège ba parti politique ezonga lisusu te. Avançons seulement pour lobby e koleka lelo. Bater politique pe batikara ki simate, maître Jean-Louis Massimango, oyazalaka secrétaire général ya parti Mpasa, pe alobaki na micro ya Pro Congo. Kanisi esengeli ba parti politique ezala ba temple to ba incarnation ya ba valeur républicaine. Valeur républicaine elingi koloba koyeba pe kotosa to ko respecter ba bien privé ya bato pe ba bien public. To condamner fermement eloko ele kaki lobby, soki pe ba affirmation bande konabiso ya ICD ezali ya solo,
tokosenga na bande ko na biso ya IDPS ba meka un peu ko changer. On ne peut pas accepter comportement bato bazalai nango tango bazalaki libanda ya masolo lelo na kati ya masolo ya kokamba mboka bozala na même comportement. Nous disons, nous devons éviter tout acte ya vandalisme et que ezali pe interpellation to sali na service na biso ya sécurité to service na biso ya police o ezalaki censé et encadrer marche wana lo lenge nini kokai kotika bande ko wana ba saboter. Et si ka ezali siège à parti politique mususu peto bo sanate bande kona biso ya IDPS bazali ko commémorer anniversaire ya ba martyr ya makambo ya mabeo to kondana ki lobby na bokambami ya ba bazala ki lobby et que lelo tango tozali ko prôner état de droit, état de droit pe esengeli to ye bana ko respecter point de vue opinion to ya mangoma mususu ya ba politique. Donc to kosenga na justice pe na biso ba image ezali esengeli batu o bazalaki ba auteur direct ya ba comportement wana barbare bazala pini sévèrement et que état de droit ezala kaka ya parti mon côté ozala na opposition ozala na majorité ozala na société civile moimbo kanyo sotangwa sali mabeto mbeba ake ya l'encontre ya mibeko esengeli azwa etumbu naye. Vice-premier ministre, ministre et environnement, Eve Bazaïba, a joué qui bon ba décision à Makasi na société ba chinois CNMC, sika ba déchet na bango ezali penza ko polluer Makasi, banayalikasi, bolanda ba détail, Thierry Kelekele. Vice-premier ministre, premier ministre et environnement et développement durable, Eve Bazaïba, Asili Kozomokano, Yakokanga usine chinoise, CNMC, P3 sites ya bassin de rejet na bango, Oyo ezwami bongo na quartier Panda, na ville ya Likasi, kuna na province ya Okatanga, Bambate selon ba imboka, Oyo F Bazaïba, Siliko Kutana na bango mopandi Oyo, batali siye ke, usine ya bachino Oyo batretaka cuivre awa, bazali kobwaka ba deshe na bango na bassin moko Oyo ezali situé à 300 mètres na cité, yango ezali ko polluer tope ko bebisa mopepe, pe awa tozali koloba. Plus de 600 personnes, bazali déjà touché na ba maladie, pe diare ezali ko beta batu na ndenge ya kosakanate, na yango. F. Bazaïba tel ici que au nom du gouvernement, Tosili Kozobongo Mokano, yako suspendre nanou, ba activité nyon soya usine chinoise Oyo, en attendant ba enquête et salema, pour nako déterminer niveau ya pollution, natina ete population riveraine Oyo bazali victime bazala bongo dédommagé. Bosimba pebo ebake, China, non-ferrous metal mining, et zalaka pe accusé kuna na Chine pour na pollution ya fleuve Yangtze. Oyo et koma penza rouge kaka à cause ya pollution industrielle ya entreprise Oyo. Affaire Bukangalonzo, bauti bongo ko condamné à 10 ans de prison, monsieur Théophile Matondo, DG ya Beseko, boye bate état de droit azali koti kala simate, azali ko frappe se ko frappe. Eh, masangwa ba kongole. Bakanye topé ba condamné pour na détournement ya 7 millions de dollars américains ya taxes ya valeur ajoutée TVA. Oyo esengela ki pour na ko tialotili ki topé électricité na projet ya Bukangalonzo. Verdict Oyo et kwaya ki mardi 21 septembre 2021 ezala ki nanzela ya rapport moko inspection générale ya finance à salaka na justice pour na détournement ya ba denier public na cadre ya parc agro-industriel Bukangalonzo pe Théophile Matondo Mbunga bakanga kaye wuta le 28 juin et l'équipe ba memaka mbala moko na prison centrale ya Makala kasi mardi 21 septembre oyonde verdict na ye et yebani c'est-à-dire que a kosa la 10 ans ya prison ferme et sengeli boye ba que kaka na affaire ya Bukangalonzo sénateur Augustin Matata Mponyo azali pe cité loko la auteur principal ya détournement wanezali selon rapport ya IGF wapi Alia qui plus de 100 millions de dollars américains na boye selon ba source judiciaire procès na ye na cour constitutionnelle ils a fixé le 25 octobre 2021 ezali koya Bandeko ya boulevard Lwemba na Njili bazali bongo kolela kota la nzela ndenge baby botala ndenge mitukeza kokangama bazo tindika mezo bimata soki olingi okutana yo na scène oyote
Comme kakole kanayo na boulevard Louembate oyo ezomi bongo na quartier 7 na commune Yanjili po model makadam e baby ndimelanga kolekana awa ikoma kokoso po na mituka awa nzela kolekana kimia ezala kali susute mituka ikoma kokangama kangama mikolonio sone sika oyo ndakisa obo zali komona bota la bino moko ndenge esengi bayaya baya kotia maboko awa bayaya baye boye suka na yango seli konda ebi mapo esika bayaya bayaka ekoma kana yango nde shida nyonso oyo ezali ponzela ebebi makadam ebukani nanga mosusu uta balongola badal kasi basundola yango kaka bongo batikala kozongisa yango te yango nde ekoma bwale mpona baisage ya nzela oyo septo tali pe commune même boukoumestre musale ezate baveni mebebi mpo parce que banda basala ngo ezumi kolebele ti lelo bazo renouvele te ba Ba carnivore comme tout boucher, boucher, banzele comme ma belle, donc faut pas soigner, pas bonger ça. Donc si le loup passe le loup, même beaucoup mieux, c'est pas en tout cas. Alors ça c'est mon pas boulot, mais qui tout le monde a mais ils ont vraiment, ils ont aussi mauvais matin quoi. Qui t'as évité? Et ça la ramène, mingi, bah tu vas ça la va boulot, bah longoli, bah bilo, bah salité, mais suivi et ça la raté à ailleurs au landelango. Neti camion au bon moment où tu go dinda ao. Et dindi point, bah longoli, bah dalet. Basali misala me bazongi sina bangwangote tala mboka na biso ndenga to tambula vraiment komita suivi ezala raté bokozo ikanisa bien to ndo sala boye boye me suivi ezala raté bokolandela te ndenga nini ezo kendela suka longo ezo suka ndenga nini tala makamba boye ba konza leta misala ya 100 jours ekokoma mukolo nini na nzela oyo po population balembi komona bwale na koleka na katango nyoso na nzela oyo avançons seulement polobi ekoleka lelo Population ya route mokali na ngambo na bango batikali simate bango pe bazali kolela na bakonzi bolongola bango na kati ya parti ya ville ya Kinshasa to penini Oko kanisa tozali na moko ya bamboka kuna na fin fond ya République démocratique du Congo kasi ndimelanga na ebisayo ete tozali nde awa na Kinshasa capitale ya RDC na commune ya Kimanteke précisément na route Mokali oye bandi bongo na saute mouton ya Pascal et Keiti na province ya Congo central selon ba source kasi ya pasi ezali ke ko banda kaka na niveau ya ngambo pont ti kokoma na pergent zela oye ezali ya kobeba na ndenge ya kozakana te niveau zelo botami awa Ezali kopesa pasi na mituka po elekana moto kutu esengeli nde batindi kango kaka ndenge bozali komona po eleka kokamwa to pusa na liboso boy ba erosion ekomi kosalema kasi banda babwaka mabanga na ba terre jaune awa po na kosala nzela oyo basundola na bango nzela yango na kanda nyonso wana tango bayimboka ya kwe oyo bamona ki kamera ya pro congo mag boyo kabino moko ndenge babelelaki vraiment e baby moyen de transport zaté batu bazomo na passe pona kono collège donc pona koma collège donc il faut otambola makolo pendant 3 heures du temps bon zelo ma bengi donc transport est la moto moyen tambola zaté est la voiture moyen côté zaté donc dans la passe il faut bailler kosunga biso puisque congo est congo zaïre nani Kinshasa zaka te ko kuna boulevard te kisasa pesa côté nyo soyi le gouvernement promettre biso et loko moko ezole katé Directeur ya OVD Ntumba Chikele azalaki na tupu kongwao. Aliki ya wabiwa kusala mana janvye. Tile loto yoka kaipeli susute. Mewo jisi guvirme zali wapi. Tozole kasi tozuze la pesa siko. Mbule yote yungwe koleka. Shiko toko zala wapi. Ya boye zali kusala pasi mingi komona nzela ya munene boye. Oye kokiko sangisa kincha sana province ya Congo Central. Kasi basundola yango. To yebi bien que bambongo e bima pona kosala banzela kasi bisika pe kenda ezali koyeba na te. Ijef, bwaka pe misukoto yoko. Population ya Tiangu bazali bongo kotuna saut de mouton basalela bango pona solution ya nini po ambute ya jeu ezali kozala wana ti 22h e kokamwa. Tokanisa kisima ya botongi so de mouton calvaire ya bana ya tiangu na likambo etali pasi ya transport tope bambouteillage ekosila lokuta bota la bino moko ndenge mituka ekangami lokola bambinjo a partir ya pont matete ti quartier 1
Oko le kanzela nini tellement embouteillage leki ba msusu balobite zela zela mukombo so azanga mukila RPZ ali kokende na okuta bana na ngatango nini ligne 11 c'est-à-dire makolo makolo tinati botala kutu ba oyo bazali ko wele la lisusu kaka komata na transport to yebite soki ba koleka na nzela nini en tout cas degré ya embouteillage oyo ata sirene ye awa to bandite ke kozwa nzela po ba transco ba cage ba personnel dessin et cetu kutu kolobate nyoswe kangami liboke na bandi mususu kutu balala kiwana en tout cas mikolo yo awa na changu to za difficulté munene malgré ba saute mouton mais neti na minute aliawa embouteillage bandi na po ma tete ti awa na katene ya chili embouteillage zaka donc to na difficulté ma kasa transco mikolo yo en tout cas malgré ba saute mouton jali. On va se dire que les gens qui ont passé, ils ont besoin de vivre. Ils ont passé, en tout cas, il y a un embouteillage. Un embouteillage, c'est que les gens passent malgré le nombre de bisous et de bâtiments. Pas si il y a un transport. Il y a un embouteillage. Presque l'air, il y a une journée où presque un embouteillage. Phénomène embouteillage, oyo soki balingi balonga yango ata muke ba mekana nuko sala ba route secondaire po baso de mouton oyo epesi ata solution moko te po na ko palier na situation oyo po bana changu ba koko bakaka na ligne 11. Syndicat ya ba vendeur ya Congo bazali bongo ko tombo kananga mbola bango ko tala te ba indien tope ba libanais tope ba expatrié mosusu lolenge bazali ko teka en détail o ezali droit na bango bazali ko promettre ba grève ya makasi Mikate sete mabaya pe bar de fer na biloko nyon souhaite kamakana wenze ekote kamate mardi 28 septembre na ba wenze nyon souenguma mokonzi Kinshasa ya Congo Central pe na ya Kasai ezali mokano oyo esili kokweya sima assemblée générale oyo bateki bazalaki na yango mardi 21 septembre na boende basili ko décidé ko sala grève générale wa pepayi bakani pe ko sala mobange na descente kaka mokolo ya mardi na hôtel du gouvernement et koza la bongo po na kotika memo pe koloba non na lolenge bakomi envahi na ba indo pakistanais oyo bakoma pe koteka na détail na esika ya koteka kaka en gros ndenge buku likonzi ekolo Congo esenga mokolo ya mardi le 28 septembre grève générale na ville ya Kinshasa na province ya Kasai pe na Congo Central na ba province mususu oyo message ko koma tant ça dit mokolo ya mardi le 28 marché boutique mokote e ko fungwama mu ezala na wenzai na wenze to na posa ya komona mikate te lipate o ndunda o biloko ya kurate yo muto fungula ka magasin o vinga na donc mokolo na mardi biso nyoso ba commerçant to se mobiliser comme un seul homme natina ya ko amener gouvernement à respecter Mibeko, à appliquer l'article 35 de la Constitution, à appliquer le décret 011/37, à appliquer la loi 90046, il y a le 1990 portant réglementation, il y a petit commerce. Tango yango yo ya koluka solution ba konza l'état po so ki ba te ki ba sali grève oyo imagine obimi na nzela o lukali paisalite savonte mikatete e koza la boni boni po na ban ekolo Congo bosengeli ko eba ete mouvement oyo e bandaki ya mbona wenze ya bayaka yango oyo komi ko panza na malembe malembe na Kinshasa pe na ba province avançons seulement po lobby e koleka lelo. Honorable Jean-Marie Lukula si azali toujours ko continuer na likambo ko telle mela ba gene o bazali ko continuer na bimela mela surtout drogue ya bombe azali ko telle mela ngo moyente. Toi déterminé, bato ba teka bombe, to kona na bango ti na suka. Toujours et encore trop soucieux, ben li sousou très déterminé. Natina ete ba jeune ya République démocratique du Congo, bazala ba délinquante. Kasi bazalande un espoir pour na Congo ya malonga dans l'avenir na yango double brassard honorable député national pe provincial élu ya district ya Funa oyo azali pe mokonzi ya ONG G24 Jean-Marie Lukulasi azali très déterminé
pona kotele mela bimela mela yaba drogue oyo ezali ko détruire ba organisme surtout phénomène bombé oyo ezo komisa mutu plus que zoba doit déterminer bato ba oteka bombé sur instruction mokonza mboka apesi instruction ke to landa makama bombé tina suka. ONG Jeux 24, il y a honorable Jean-Marie Lukulasi, en collaboration avec la police nationale congolaise, pour le service de renseignement, il est très déterminé pour la Colandati, la CMI, toujours dans le cadre, il y a qu'on dénonce le producteur, il y a bombé, pour qu'on mette fin au phénomène Oyo. Autorisation, partout vous allez trouver où on vend la drogue. Bombé. Vous appréhendez le messie, vous l'amenez ici. Vous êtes arrêté. Alors, tu continues pas qu'à sauter. Indi na ngambo ya Kasai Central ba mama bazali ko revendiquer na ngambo la bango balobi ba gouverneur nyonso ya mibali balika kuna basala eloko te touroyo mama na bokonzi ya gouvernora. Kolani sama mokano oyo ministre intérieur Daniel Asselo azwaki mikolo uti koleka bona koorganize ba élection de gouverneur na quelques provinces ya République démocratique du Congo boye ba ke confédération des femmes ya dynamique Sylvain Mutombo pe ba membre ya RDT Kasai Central bango pe balobi ete yambala oyo bakotika la simate talatina ba sala ki déclaration moko liboso ya ba panzi sango kuna na Kananga bona ko réclamer candidature féminine na ba prochaines élections ya gouverneur na province ya Kasai Central nayango ba membre ya DSM bazali kosenga na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ete aye bakondima bosenga na bango pe basengi na ba député provinciaux ete bakoka koporter choix na bango na candidature féminine pona maponami ya gouverneur pe ba vice na bango oye kosalema na province ya Kananga mikolo ezali koya bosimba pe boyeba ke ba maman ya DSM Kasai Central oyo bozali komona bazali très déterminé pe balobi ke trop c'est trop ya toro yo esengelinde province ya Kasai Central ezala gouverneur par une femme po mibali baleka leka na bango awa tomona ya malonga te esengelinde mama akumbela masolo ya toro po mama nde ayebaka pasi ya bana. Et ça li passe na Pro Congo Magazine ko participer na matanga ya comédienne Diane Makila o ya tiki biso ya tla quelques jours botala ndenge nini ba comédienne pe ba comédien ba honora ki ye. Esplanade hôpital ya 50 etondaki na ba artiste ya ndenge na ndenge oyo ezali bongo ba comédien ba musicien pe ba susu oyo bayaki pona ko rendre na Diana Makila ba hommage ya suka tokokaki komona emotion oyo elataki libota ya ba comédien na kobima ya nzoto ya moninga na bango na mort soki ba susu bakokaki ko retenir emotion na bango kasi ezali ka ya Nicole Ebakata Fatou Kayembe pe Suzi Bantu te oyo bazalaki kondima pe kokoka kosupporter séparation oyo te na botomboli nzoto ya mowoi pona komema yango na kunda milelo ezalaki maka si ya koyeba ete solo bakaboni penza na Diana Makila mpona yango président Ladi esobe pe président Caleb ba regrette komona o bayebaki koyamba na monde na bango kokende donc ba Diana Makila bazalaki pena ba petite sœur ya biso pena o penda biso toyambi pena na monde o ba leki penza biso ba de Londres ba donc ba petite sœur na biso. Nous regrettons sa disparition et que son âme repose en paix. C'était l'une des nôtres. Moi, j'ai eu l'occasion de la voir, mais ça faisait quand même longtemps à Monaye. Et Nazalaki s'est surpris à Monaké, Abela qui paie, voilà, et Uchikokufa. Que son âme vraiment repose en paix. Nanga Moussousou, ya Freddy Mbaliope Massasi Jomas, Bango Batalisi et Liwa et Diana Makila, et à l'interpellation pour la comédien Oyo Bami Pessi Nabizale Liamabe, ya Koko Misa Iska Matanga Teke. Tchè li kasa na lemu lelo, toka nga ba mumia poto. C'est bien. Pour na kene Dubai, fona kuma pede, pour na zwa jip nanga. Tout na zwa nanga 4x4. C'est bon. Nazana mama moko na ngiringi wa sokola ka batu pona du pemba. Fwa kiko kene kona pona ko sokola to ya pia ka ba chance. Yo mo mutu zango, mutu zo kota na théâtre na but na ye, alo ye moko a ye bibit ne ko memela ye wapi. Voyez, siko fo mituna a kote la na théâtre nini. Mais
chacun a eu que compte à rendre que vous allez attendre un zambé à na qui yungulu. Aux autres, la benz pour aux autres, pour y a permis à vous aller les benz. C'est la moukolona. Oui, batina la monnaie à la car. Comprendre, et on a un conseil à l'itoye que l'année mouninga. Talent, télémakana, c'est dit à mawa. Ah, pour me comme souper aux angaïe, le rio kamawana et mouninga. Les longues à mon amour, ils ont le souten à ma tang. Mais de mon souba, on a un peu de la boue. On dit le boue, baoule, ça va l'air comme la massanga. Bayeli masanga. Na msuwa yeli mibali, ba wele na mibali ya wadose sa. Esengeli kweba ete zalile 6 septembre nde diana makila atika ki mokili. Sima ye koza la frape na AVC tika ete, moli mona ye epema na kimia. Bozala ki ebele ko landa pro Congo Mag, to pesi bino merci pour na fidélité o bozali ko continue ko pesa na magazine na bino bozala ki ebele na kati ya avion ya information ya mokolo ya lelo awande to atterrir poto kuta na lobby.